Oui, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle Maboko ya Nzambe, je m'appelle champion local. Maboko ya Nzambe, kaka ndenge tozalaka nga na bino mikolo nyonso na nous voulons savoir naloba to naloba te na koloba mpo na botindaki ngai naloba 100% catch émission oyo bolandaka yango chaque dimanche na 15h et puis samedi na 14h. Nalobi naboyi nanu koseka mpo naboyi ba catcheur basangana babeta nga baboma nga nakufa, kasi secret na ngai nata ya mwana 2 ans pamba te nazalaka na nga molai te, nazalaka mokuse makasi. Oyo kaka champion aza molai na mokuse. Mais liboso nafongola émission na ngai, napesa na bambote na baye basungaka champion lokale na mwa eloko esala bien makasi. Ndenge nalobi ya Fredi Ngoma le coutumier, ai yango wana mpe nabosaki te koba Vieux Eriki Tola Mokonzi, Vieux Eriki Tola Mokonzi. Ndenge nalobi Edi Engende papa social ya papa la gazelle, donc yango wana mpe nabosaki te koloba Vieux nanga Prosper Bakine na Dallas, tel fille tel père Chanel Bakine, moto ya sosaka te. Nalobi Chanel Bakine mpe nabosaki te koloba bongo Brinette Lonzoka, Brinette Lonzoka Mbo. Kasi nabandi émission nakobwaka mabanga mosusu na nsima naye wapi lelo na plateau na biso toza awa lelo bomoi na te bafo na nsima te, mais naza na zambala mpe naza na akati ya chaîne ya Arc-en-Ciel, na bimi libanda te, mais toyaka na lupango po Arc-en-Ciel ekoma boli ba chaîne nde eza boye. Lelo nasala émission libanda ya plateau, mais na kati ya Arc-en-Ciel toyaki bakatiere bayaki babayi te tosila na mbamo mbamo, mais na biso babeti na bimi te na kati ya plateau, okoki kobebisa ba biloko, tobima libanda, tobimi na ngai na bango libanda mpo na moto abebisa eloko ya moto te, kasi basola mpe toloba toka ba vérité eza ati monoko batata bosisa yango ngai eyo papa monoko monoko batata bosisa yango mingi mingi ya koloba eza te. Naza na plateau na nani? Naza na plateau na maître Pierre de Lion. Ai alobi ye nde akorizaka tous les quartiers bako ngai nde nasimbi po ya mai ya Njili tina nini tina nini. Naza na maître Pierre de Lion awa. Mbote maître Pierre de Lion, excuse mpona na fungolaki micro na yo te. Mbote maître Pierre de Lion. Oui, mbote le grand journaliste Maboko ya Nzambe. Ah, maître Pierre de Lion, tozali na plateau awa. Mikolo babi maître Pierre de Lion mbanga azoloba ebele, donc ete soki azoba po nini, ete soki po na nini, mais etali ngai te makambo na ye. Aza ye moko te na plateau ya lelo. Lelo monoko batiaka baosisa yango. Nayambaki te super aigle. Tozali na plateau awa. Aye ye moko te, baye bongo na la reine Shakira. Mbote super aigle. Mbote champion lokale. Ah! La reine Shakira. Bambote. Yokutu, yokutu mutabisa ndako. Namoni la reine Shakira ye wana, bon, nete soki aza na ngambo ya nani, mais namoni baza ngambo moko, nayebi te, mais mingi ya koloba eza te. Avant nazonga na plateau, avant na to continuer tota combat ya maître super ya Shakira na boyebi ya moto ya Shakira na ya super aigle mukeka bomona ndenge kuna weba aza kati ya technicien to féticheur avu. Mapele maboko ya Nzambe, nayebi ke bosepeli komona Super Aigle aza vraiment technicien. Technicien asola bunda koya koya kitoko, abetaka ba biloko, anyataka bato, mais mwa chichiriti bango ezangaka te, nayebi te soki eza wana etali bango ya makambo na ngai te. Tozonga nano esika ya la reine Shakira, femme de Thomas Kiki. La reine Shakira, ndenge santé. Oh. Tozokoma mpenza na kati ya Kimbaseke. Oyo nga mwana Kimbaseke, oyo nga mwana Kingasani, oyo atiaka monoko. Koba touti yango na Biyela, na avenue Sanda numero 35. Donc tozo kozala na Sanda numero 35 wana. Donc ezala komba moko mpe komba moko aboyi. Ekozala justement na lupango ya Maître Magellan, espace eza lipa na ye. Ndenge mpenza touti yango lipa ndako na ye. Donc nabanda obetele ye wana, nazobeta mondele africain soki ndundu, soki ndundu, nazobeta ye wana. Oh, otie tutututu bopwani. Oh. Miso ndundu na butu emelaka. Bazalaka ya bana moi, biso mona ebemba ndundu. La reine Shakira, s'il vous plaît, natunaka nde santé olobi ebele nabombi nanu. To esika ya Maître Cœur de Lion. Maître, nayebi te makambo balukaka basisaka yango, mais namonaki olekaki na plateau na ngai, olobi mingi, olobi mingi, obi kobeta la reine Shakira, okobeta opesi na okanda, obanda obandaki kobeta nani ya moto obandaki na ye ezalaki nani? E bato wana nyonso ntango obaki kobeta bango par hasard, lelo ngai na invitaki la reine Shakira mpo omoni yo okoti na plateau. Nayebi te ntango okoti nabaki bon yango moi naboyaki bosa émission na kati, naboyaki tobima libanda mpo nalingi na ngai te baproblème. Décision na eza nini? Bon, yambo nakobanda nakozala ingrat te sans que nasalue nanu bana Biyela to pe ya Tshangu pe ya Kimbanseke mobimba. Koya awa eza hasard te. Avant ke bango batiake opération komela quartier ki bino bisika avandaka, nga sikoyo nalakisi bino, nga nalandeli bino de près. Olandi sikoyo po bamona ke ngai sikoyo naza moto namonaka de loin, nakomi sikoyo sur le terrain. Donc soki baza prêt, tant que mwasi na mobali, tobanda yango awa, après toke nango kuna. Champion lokale, pesanga temps, pesanga temps naloba, pesanga temps naloba, parce que namoni comme si mwa complot moko boye euti osalama. Bon, nao comprendre vraiment te. Oh. Ah, donc soki yo otambolaka toujours na bamorali moko boye ya kala, yebaka ke ngai naye nde mpona corriger. Donc nakobanda obeta bato, en plus naotikala so nabi ke na réserve bandundu oyo naa na mposa nabeta mpona sisa carrière, c'est que faut nabeta nanu bato. Donc nde yo omonaka yo ke oza ke yo, ah, nga na Congolais de naissance ya jete ya makila. Maboko ya Nzambe, nani aloba obeta bato? Ah. Ngai kasi nani? Yo batela na mbanga na yo, oza réserve na nga. Tika naswana na mwasi na yo, bongo yo nayeba idée na yo koma nako place yo. Aza place ya obetela bato. Eh? Mpe ya na nzoto abunda te, oliwa population publique, oliwa bafani, oliwa. Na oregrete, champion lokale, na koregrete soki donc nayaki awa mpo nakutana na bango, mpo baminoko ya mosika namonaki yango ezokende, population ezomona biso comme si tozosala comédie. Donc c'est pourquoi nga na ye nde kosaffronte bango awa na plateau. Ah, komona ke oh, batika baventure wana. Mais yo olobi opération okomela quartier ti bisika, mais nga sikoyo na ye nakomeli bino na plateau po bomona ke Terre de Lion aye. Ah, ce n'est pas un problème. Avobeta ngai mpo namonaki, mpo ngai nazala clair, nazala sûr ke yo, yo na mobali no alati caleçon. Caleçon wana nasi mpe ya na règle. Oh, caleçon wana ya règle ya Oyo oza nani? Nga na catcheur ya catégorie nyonso. Olandi? Donc kokasa te, caleçon olati wana na namoni ozobunga, namoni ozobunga. Yo nde baoloba, oloba fort na Kingasani yo. Au Cœur de Lion na Kimbanseke cimetière, au Cœur de Lion, au Kingasani te. Boni baventure boye ko? Yo olataka string ya mwasi na yo. Nakobeta po epesa mwasi no kanda nabeta mpe mwasi na ye. Yo kweyisa super aigle. Super aigle. Oya sire na yo ah. Oh! Oya sire na yo ah. Public. Okesenga delivrance. Okesenga delivrance. Oh, problème. Baoselo delivrance. Olobaki bakosaki yo. Bolimbisa nalingi. Kati oyo. Ah. Oyo 619 eloko ozokosana yango wana. Oyo 619. Eh? Oyo 619. Problème te. Problème te. Ponga na luka bato minene yo te. Combien de personnes? Yo nzoto no eza ndeni. Oza kose okose comparer na nani? Na banda esi wana nani migol bato nani? Te bino tu boa bana. Eh? Na yo banda esi wana migol. Na yo na ye boza bana. Na yo na ye boza bana. Donc se comparer na nani? Na banda esi wana ye. Bo wana mususu aloba nani? Bino tu boa bana na ofina bino mabe. Na posa na bino likolo ya baringi so oza pena mutu ya bitumba makasi. Na na posa na bino. Nga sikoyo nayebisi yo oza lokola banda esi wana migolba. Donc na makambo ozoloba na oyo alobi na omona yango textuellement boza ndenge moko. Maîtresse. Boza textuellement ndenge moko. Mais mutu ofuna banda ye. Papa, zala à l'aise okosepela. Oh, cœur de l'eau okosepela. Ah, quelque chose à soki trois makuku soki banini babenga. O comprendre que cœur de l'eau aza nani 619. Oh, Nundu, les plus forts, les plus forts et les plus puissants du monde. Attention, hein. Attention. Nalongoli de Kimbanseke na ye awa na Arkansas na ye kosala politique te. Nalongwe de Kimbanseke cimetière. Nga na ye awa yo ozolingo sala sentiment mona. Sala sentiment na sepelisa yo. Sala sentiment nga na sepelisa yo. Ba ba vantine ndenge nini? Champion ba vantine ndenge nini? Oya mpe na fami na yo azwi bameshe lokola banini ekotaka na kati ya masango atie oyo bovantine oya bavantine champion lokala esa mosala me na osepeliso ntina longwa na olakisa bino ke ngai natambolaka naalaka nyonso natambolaka pre nalaka na garde te na nsima nalaka nga moko zwa siri na bato oyo baotinda yo osambwa mabe Ça va? Nalobaki boye. Avant de l'émission, na eteno na BBC Merci. plateau mpona nalingi te désordre na kati ya plateau ya bato mpona mabe ekoma te. Et puis bavantiri na omona ngai nde maloba bino ba répondre. Mais bana balinga na pesika bandi koswana naozatata otuna su question sikoyo nayebi te tokenda na question moko moko bolimbisa matuli moko moko maître Pierre Léon totala na pose te tokokoma te te kobelo te totala na super aigle super aigle babi ke maître Pierre Léon alobaki nayebi ebwaki makambo ya levente na bino ebwaki makambo ya programme na bino lokola la reine Kikala apesi makambo boyelaki na plateau mpe po opesa ngo lisusu ngai na kosenga mpe na makambo na kosenga na nsima levente wana ofandi oyoki Migolba alobi ke super aigle ah mais bato tobeti bambongo baotaki soki bayokani super aigle te soki bayokani olobi orépondre ye te Pierre de Lion alobi na yo kuta alobi mwana na motu moke lobi malema malema mais ozoloba na motu te oyeki olobela makambo ya levente ozobanga bango to eza nini otuni motuna wana te po toyaki topesa réponse na trois personnes nayaki napesa ndundu réponse nayaki napesa aza ndundu aza ndundu nga En plus, prononcer yango bien ndundu le plus fort du monde. Nani? Le plus fort ya wapi? Shakira, yozoboya cœur de lion. Oboyi nga awa mais na ozona cimetière. Na ozona cimetière ya Kimbanseke. Ah, yo nde moto na comprendre ke na comprendre ke yo moto opesa inapte ya mobali no oyo motu te ti. Ozopesa mobali no inapte motu te ti. Elongo nga na oyebi so yango wana. Nani inapte? Wa inapte ti. Yo so bunda. Yo so bunda. Yo so bunda. Yo so bunda. Omona te ke nga naza à l'aise. Naza à l'aise. Naza à l'aise. Monsieur na boma yo. Naza à l'aise. Famille no baozanga okala. Namona comme si na na ndako. Na à l'aise na osakana na bino. Yo pene pene liwa. Ah. Moni yo. Papa no obunda te. Okomata likolo ya kati ya poto okoluka nzela. No obunda te. Bo invité na biela. Aya na biela. Bo invité na biela. Aya na biela. Ah. Aya na biela na veni sanda le fence. Bato baokima likolo yo ozokima te. Ngai. Oza trop na banani. Maître, ba invité na biela. Okoya te okoya te na biso population ba yo. Maboko ya Nzambe. Tandis que ke natiki ndako na nga, est-ce que oyebi ke nde na boye nalaki na rendez-vous moko boye na ville quelque part. Mais dès que nayokaki kaka ke te, donc ngai natambolaka na réseau. Réseau na ngai elakisaka nga côté tout. Donc neti ngai monguni azo abombami. Mpo kaka mboka eza nango na ba makambo ezotambola normal te. Moye mpe tosala ba effort na bandenge na biso eza te. Déjà na comprendaki déjà que quelque chose. Nabaki ke nakosala bino surprise. Bomoni nga to bomoni nga te. Mais ezolakisa ke oyo nakotikala kosala o regretter vie na yo. Oko regretter vie na yo. Pesa ye caleçon ya bien. Bafani bolanda moto oyo. Nga question na nga eza boye. O problème nini na okuta na kati. Ba invité na biela. Na yo okuta. Okoya to okoya te. Champion local. Bokitsa bilili wana. O comprendre ka cœur de lui aza nani. En plus wana to eza mabele na nga pona moto oyo bango baoyela wana babia te ya combat. Wana mpe eza mabele na ye te, ya toujours mabele na nga. Non l'action sikoyo nga na contrôlaka partout. Temple d'action royale nde etie bakoma na kati ya biyela opération komela quartier ntina ndako na ye. Problème te. Okokutana mpe sikoyo. Tokomeli Bokomeli Glody Malema. Tutu Malema wana mwana wana posa kozonde mutu na ye. Malema nani? Mwana oyo bando asala entraînement na nzoto na ye na nini. Oyo nabeta na Guinée, Gisense. Gisense wana. Ah, maître tika boye. Yo ye alobi ke aza na ba image abetaki. Atia image. Mwana wana nabeta ye kuba pene pene liwa. Wana kutu nazela kutu na tata na ye. Nabeta ye na tata na ye likolo mpo nga na kasi. Nga pena na kasi nabomba te pene pene na ngai naka na mutu nga moko lion. Aigle sous likolo. Siko bato oyo baokanga bali po akomi zu lion. Oui. Nga na mokonzi ya banyama. Aza lionso. Nga na mokonzi. Aza lionso. Yo yango bongo. Aza lionso ya solo na comprendre. Nga na mokonzi. Na bimisi ba lionso botala. Botala sikoyo ke mutu tu na mokili oyo akomi lion. Oyebisanga mutu aza nani? Nzambe na ngai nabimisi ba lionso. Yo oza nani na otuna. Nzambe bakoko aza clair azomona yo songa na yo carrière no esilaka na bakombo bolobi wana. Moni super aigle. Andeko apumbukaka likolo. Wa super blanche to super. Wa super blanche. Obeta sikoyo na kati. Wa super blanche. Nde to na plateau boye na obeta yo. Na la kuso pena ke. O aigle. Yo bangisanga. Tala yo bangisanga. Yo ozobosana osimbi wana mpo nayebika bino bozalaka yango moko boye yango otya tosi na mai wana nabeta naza étonné kotala mwana mobali azolata caleçon mwasi azoloba kobetanga natindi yo ozotanga ye na siboliti. Pourquoi olingi kokitisa champion du Congo? Champion du Congo ozokitisa ye na un inapte moko boye opele tisa bunda. Nabi champion du Congo komobangisa bato na mokili. Nakobangisa na mutu moko te, mais faut kopesa ye valeur na ye aza champion en titre. Oyo azosala fierté ya RDC. Olandi kasi yo mpe luka frontier ye obunda na ye. Mais avant frontier ye yeba ngai otikala mpe obunda na ye te mpo ngai naosiso carrière. Naosiso carrière obetami ozozongela mosala so mosala nini nayebi te alaki nani soki moteki basiseti soki nini olingi osala nini olingi osala nini ozolingi osala obosani 619 to nini botala sentiment petit peuple moko boye azolinga boza ba petit peuple botika biloko wana. Ça va. So katinga mutu te. Nga no kango zela okomprendre kimbantseke ezali. Bo comprendre yo mbala. Non si ça yo. Papa o super aigle, mutu abangaka eloko te na mokili oyo. Champion local. Omoni ba ventile oyo. La reine Shakira, c'est moi super aigle. Ah, nga na omono super blanche. So ah. super règle, soki super nini nayebi. Merci champion local to vanda. Et donc ah, ça va. Noke na bino moko moko sima muninga. Oyo eza TV. Oyo eza TV bosala vantike te. Donc omema ngambo moko na arc en ciel bo comprendre nga. Ah, nakomema ngambo na nzoto na yo. Wana nani? Eh! Bino boza bavanti. Simba. Bino boza bavanti. Boza bavanti. Tala, omoni yo. Boza bavanti Tony. Lelo na beta yo. Olie nini? Olie nini? Super aigle messi. Olie nini? Super aigle ye. Oh, cœur de lion 619. Yo. Obangisa nga. Yo cœur de lion. Yo ozobangisa nga. Kala mingi. Yo ozobangisa nga. Na yo yo. Oyo eza TV. Kena bato batinda yo wana bonga. Ngai moto akotinda nga. Bino nde bozali association de manifestaire moko ya mabe bozoyela yango na, na TV. So omoni moto azomibomba oyo criminel. Osambwa. Naosiso carrière. Nga nde naosambusa. Zela. Problème eza te. Ah, toi na Okomprendre cœur de lion. yo yo. Le 20 yango eza mosika te. Wana eza bitumba ezobundama na nsima palin. Wana bavanti wana bavanti osepela na comprendre na comprendre na comprendre abeta yo zela na olakisa yo ozwi ceinture wana ovanda nango de ekoma kitalatala no na ndako okobetama kozwa zela ozo comprendre te delo na kibate ba ceinture yango bokomisa ba statut okotangwa nje en plus okobetama nga na ozwa bavantire papa omoni yo so nabeti yo awa te na beta yo na mboka na yo na obetela yo nakobeta yo na mboka na yo botinda nga nasala eloko moko mabe beta yo na mboka na yo yo nasala eloko moko awa bakoyina nga na bisiko bakobengana nga. Ce n'est pas bien. Kimbanseke evandi boye quel delo aza wana yo aza bavandi boye super aigle aza na Shakira aza na mpe Kongo mobimba. Botala super aigle avandi keke pa ba katia moko boye aye azoloba lo. Ça va. Papa, non na bundi omoni yo non na bundi na te, c'est-à-dire nayebi yo te, mais akala mingi te na oyeba yo. Le 20 mai na biyela tokosimbisa mutu na yo na sani. Bana Kimbanseke baza wana baza ebele. Nga nalobaka beaucoup plus te, mais nalingaka beaucoup plus bato bamona épreuve. Oh, ya Freddy Goma le coutumier. Président Ricky Tola. Edi Engende. Boloba te bomona boye filtre oyo pe certi oyo azomanke nga super aigle. Nani bobundi te. Donc naokamwa mwana oyo ya moke. Yo naolia yo. Naolia na lakso pena filme naolia yo. Namoni nga na kolia yo pena na koboma yo yo. Ba regretter frappe na kobeta yo olakisa nga kati oyo bundaka. Eloko eza na nsima na yo oyeba yango. Nga nalaka siri na nga namibenga soki ndundu bobenga le ba plus 27 fort. loka ba migolba soki nani migolba soki bobenga soki Napoléon wapo otangela nga wa matadi pere wana bato wana batindaka yo zela pere wana libumu ya somo wana bino botinda bino bendenge nini Ah. botinda bino. Ça va. Nani otinda bino boyebisanga. Champion local. Luke mutu yo mpe kaka etomba mpe kaka bato yango oyo moto ozoyamba. Na regrette na comportement oyo bakacheri kacheri ya nsima ndako azoloba ya obunda nga. Merci beaucoup. Yo so obundi te 10 minutes na ngai kumisa Nzambe. Yo oza siri na nini? Yo yo bavantire nini bosala? Bavantire nini bosala? Yo Osambwa. Osambwa yo te. Je m'appelle maboko ya Nzambe, makambo yango ebembi te. Titi Liongi mokonzi na ngai, Titi Liongi eh, edingo apaloli bango na ndenge moke te eh, toleka. Shakira Keba, oza mwana ngai na bimisi soki oti motu makasi nakokase yo ndenge nazokase baninga. Nayebi ata makambo ya ceinture oyo corneille Chako efa azala président mpo aza président akufi te, aza mpe na kati ya fédération. Bango nde bapesaki nga ceinture oyo etake champion du Congo. Sikoyo ya mobali aza wapi? C'est moi la reine Shakira nde nakolonize kati na minute oyo. Ata boboyi ngai, boyebi ke bokokoka te, bokolinga kutu batyanga na bino te mpo na kobeta bino mabe. Oyo nga siboliti, oyo edingwe moto na ngenge, oyo batye nga na lipasa, oyo nani? Toza bandeko te. Shaki amutetela nga na amutetela te. Mais abi malgré siboliti ya noko na nga na kobeta ye. Ome eza te, towelelaka kaka mokonzi mpo biso na mboka na biso dokoi mibale bakendaka kokila te, kaka moko. Siko moko wana kasi lokamba siboliti. Ah! La reine Shakira eyindaki ya koyinda oboya. Nous voulons savoir avec un champion local yo nani dit je m'appelle maboko ya Nzambe chaque jeudi, vendredi, samedi, dimanche et lundi dit ah lobela bango. Nabeti bana mike ya bato ebele, ba innocent ya bato. Ah. Bozwa quartier na babimisi lobi boye kotia ye na champion na la reine Shakira champion du Congo, botie ye abunda na mwaka quartier moko abimaki lobi lobi. Bozomona teke bozwa koexpose bana bato mokolo oboma motu na ring ezali e. Ah, nazoloba nayebi ke gouverneur ya mboka na biso azotala, bolanda émission. Bano botyanga na bango moko akufa, botyanga na bato bato oyo bato wana mike mike deya nabeti bango, bolukela nga neti bato lokola ba Shakira kutu yo kozonga na cuisine mpo olambelaka bien, olambelaka nani Misa Bendos, donc olambelaka ye yo oyo na osala yo nasi na nabunda na mwasi te. Me mokolo wana baloba histoire ya kati ekotikalake siboliti nasi akanaki mwasi wana obe ndenge nini. Champion du Congo c'est Edingo, vice champion du Congo ezali Samson na Kananga, nyonso batikali bayebi eloko moko te. Oyo aza champion du Congo c'est la reine Shakira Kataleya. Ezali ceinture na nga, nasomba yango te, nasenga yango te, nafutela yango mbongo te. Ezali ceinture batiaka na mesa dépose. La reine Shakira nde abimaki. Donc naza na posa ya bato oyo baza na mbongo na mboka na biso, batiela nga komba na edingwe moto na ngenge ya edi oyo biso nyonso tobengaka icône de la catch. Naza koassure bino na fierité nyonso okenda kobeta edingwe esali te. Shakira Keba, oza mwana ngai na bimisi. Ah, yo général yo na ozongisa ozo banda lelo nayoka lisusu na nkombo ya général te, so nayoki na oluka otina palais. Soki nalobi o nalobaka yo olingi osimba lisusu moto, nakozikisa yo. Kokota na nzela na ngai te mpo na ezoyinda, tomatisi baeskalie ti. Edingwe ayebaka ke atya ceinture yango age te, oza kope ceinture fo kotya yango age, nayebi te soki adaye nango bien po asala nango nini. Na minute oyo ceinture oyo nga nayebi yedingwe wana nga nayebi na ngango te, mpo edingwe na kobeto mabe nga nde natosaki. Lokola ngai edingwe naza icône ya catch, soki bango badecevoir nga, nga mpe nabomi catch mpo fungola ya catch, secret ya catch tout eza na ngai. Yesu nani, Yesu nani, loba te.